Sivi yaka sivi Nanatonya wana posa bolingo Bamerike balobinga no tobeta tour Na planète Vénus Mars pe Jupiter Ousmane bamababa tata bandeko bana mikolo pe baleki boyi bakete wana site ya sika to wana site na biso ya sika na kombo ya Sylvie Mode TV officiel bobukana te boya ebele ngaja nasina s'abonner boya ebele bobukana te tosengi bato basabone ya mingi na kati ya Sylvie Mode TV officiel. Alors bato bazana mutema ya kosalisa bato balingaka bato balela bato vraiment bobosana te soki bozana mitema ya kosalisa bozana envie ya kosalisa bato de personnes vivant avec handicap. Mais télévision na bango yango yo Sylvie Mode TV officiel télévision na bango yango. Alors ngai pona lelo na suki kaka boy Sylvie TV officiel, Sylvie Mode TV officiel, Sylvie Mode TV officiel, Sylvie Mode TV officiel, Sylvie Mode TV officiel. Bon s'abonner et belé. Ciao. Bonjour la famille, bonjour babonné nous sa maman Sylvie Mode na pesi bino bambo tebele la place au bino bozali en tout cas ekosala malamu boyaka kosabone za grâce na bino na koma lelo monétiser bo continuer ka kosabone esala malamu mingi lelo na ye na moi lelo komoka lombangu na ye penza ko lakisa bino fitir ya finissage ya maboko. Fitir ya finissage ya maboko na sens ni na lobili fitir ya finissage ya maboko eza ya kitende tikali nasi na tongi na nga yango deja nasi na tongi na kasi bomoni yango ndenge nini ezaleli eza mwa kenzo moko ya fiture nasi na tongi kaka ndenge eza boye na tie ba ponte na tongi deja yango oyo nazobalola yango nsima ya malamu malamu mpo eza na nsima mabe fiture oyo nakataki yango kaka na kati direct oyo kote ya kobibisa liboko nasali donc eza simple mais eza mwa mosala po finissage nango eza na maboko na se awa na tie bapente nakataki yango na se awa na tie bapente oyo eza mopanzi nango subra nango yango oyo eza subra nango yango oyo natie bapente nanga très bien oyo eza nde ba nzela nango na kokotisa basinga eza ya basinga yango oyo ozomona bino moko ndenge nini ezaleli donc eza très simple eza bien pasi te na kosala yango meme yo moko soki okati na yo ogumbi liputa na yo soki ogumbi liputa na yo boye yo moto oyebi kotia na mesure nini oyo yanga oyo natiaki ndenge nagumbaki liputa nanga bongo natiaki na 60 natiaki na 60 nazwana metre riba natiaki yango na 60 yango oyo natiaki yango na 60 eza 60 ou bien baswasaki ngandi peut-être donc soko gumbi natiaki yango na 60 yango natiaki yango na 60 na bavaleur na gumbeli wana molai nango ça dépend mosusu ezalaka 50 mosusu 51 mosusu 45 mais nga awa natiaki ondire 50 yango wana nde tobandosala bafiti na biso alakelele awa sikoyo oyo nde kote basinga nanga ekobimela natiaki boutonniere ya moke mpona kobimisa basinga mpo ezokisa elamba te oyo nde nagumbaki 2 cm nde nagumbi kola 10 nakotiaki na kati mpona tia pente oyo elamba nanga yango oyo nasalaki deja nagumbi nasali babiloko nyonso oyo nde maboko nango maboko napekaka même chose
kosuba nasi na bongisaki nyonso yango oyo maboko nango yango oyo nasusa nango ya se nasi na bongisaki yango deja si natongaki sikoyo ezosila na maboko modele yango oyo donc nazosisa yango na maboko nango nyonso mibale yango oyo sikoyo tobandi naye kozwa basinga donc naye kozwa basinga nazoluka sikoyo mayaka mpo modele yango ekotaka bambuma mpo nakotisa bambuma mayaka nazwaki yango place moko te oyo mayaka nango yango fetire ya finissage ya maboko osalisalika baponte kati sikoyo nazolakisaka ndenge nini esilelaki tirata ndeko oyo mayaka oyo tosalaka ndre na oyo totyaka neti na basuki na bambuma suki yango nde nazotya na bapoint mpo esepare maboko na nini sikoyo tobandi oyo eza basinga na nga natiaki yango oyo na kokotila basinga oyo na kokotila na kati elamba bomonaka mingi bilamba mosusu ekotaka basinga mosusu ekotaka mayaka mosusu ekotaka elastique singa na nga yango natie 3 singa donc ndenge eza bo 1 2 eza 3 mosala olakisa bino 3 singa yango nde nakobenda mpo bafrance esala apartir ya basinga oyo basinga nanga natie awa nazwi sikoyo singa moko bolanda na bokebi nazwi sikoyo singa moko yango nde sikoyo nazosala kokotisa po masusa nazwi sikoyo epingle nanga nde ka tokotisaka baelastique bomona ndeni nazotonga mpo deja na explike deja modele eza pasi te ndenge na explike bongo kokata oza na ndako kokata sikoyo nazobandela wapi nazobanda kokotisa mpo eza séparé bomoni maboko eza a part oyo mpe eza a part bino boolanda bien oyo eza a part wana mpe eza a part natiaki deja baponte na ngai oyo nakokotela basinga nasi natiaki deja baplace na kokotela basinga na baloli sikoyo nsima ya malamu na balolaki elongo na bino bomonaki sikoyo nazosala nini nabandi sikoyo kokotisa singa place oyo natiaki lidusu na ngai ya boutonnière ya maboko boutonnière eloko toyekolaka liboso na maboko biso tobango osala yango liboso na maboko donc mpo moya otonga ngo na machine awa eza te so otongi okobloke sikoyo nazokotisa na boko singa mpo ekosila kaka na maboko nazotala bino moko ndenge nini finissage nango ndenge nini ezaleli tozokende ozokotisa kaka donc bakotisaka kaka boye ozobenda ozobongisa singa osinga yango na tiaki kuna mpo nabongisa yango kota se ya sikoyo soki nakomi kota ya suka ya maboko pembeni ya maboko awa sikoyo nakosala nini bolanda ngai bien bendi fo kobendaka po yebaka ndekangamaki voilà la famille botalaka ndenge naosala fetire ya finissage ya maboko donc ndenge eza otongi
nakanga na 18 apo ya kobimela nga te ya nakomi awa te nakomi awa na se ya liboko nasi bomona awa se liplace liboko awa ekobima yango liboko na se awa manche ekobima wana siko nazwi nalongoli épingle nazwi mbuma moko nakotisi mpona esthétique esala bien moni mbuma place ekoti nazwi mbuma moko nakotisi wana apres nazongisi épingle na nga nazongisi épingle mpona continuer toujours kokotisa mpona continue toujours kokotisa sikoyo nazwi liboko bozolanda te nazwi liboko nakotisi susu na premier niveau mpo nasalaki 3 ligne ya bafrance 1 2 3 bafrance te mais bacouture napikaki mpona kokotisela basinga voilà continuer nazokontinue kotia bino mo bozomona nazokotisa ozela moke bomona ndenge elamba na biso ekokoma fitire ndenge na kobenda nyonso mpona koklase donc etika likambo ya maboko yo moko nde moto koyeba sikoyo kokotisa kotisango koklase yango donc foka kokotisa nazokotisa singa nazokotisa kaka tozokoba oyo eza mwa molai roulage nango bozolanda bino moko tokotisa voilà la famille tozokende kaka oyo eza liboko tozokoba oyo eza liboko biloko boyebi oyo batele réalité ezalaka mpenza boye mpo basotaka te mpo bato basusu bakoma ozotala eloko patience te mona kaka mposa olekisa osilisa mpo ozwa so mosusu te silisa mpo peut-être kozwa eloko awa mpo mama Sylvie mode eloko ezalaka soki ozokota awa mwa eloko moke ezali ta mosusu mpe bato bazala badébrouillard sela mona ndeko nanga moko boye atongaka mpenza donc ayekola nango kaka boye na kotalaka kaka boye akoma mpe kotonga ndeko na biso moko boye yabeya ma grande sœur la grande yabeya na ngai ya kisante mwana mère Charlotte que son âme repose en paix ma mama kofa na ye ozomona mama je tuki nsala ozomona te ya
ame kitoko ozomona oyo namonaki te yango balandi nyonso oyo bozolanda na kati ya ligne bino nyonso bozomona ndenge nini oyo ngai nazosalela yango oyo nazobenda c'est bon sikoyo nasisi nazwi sikoyo liyaka moko lisusu nakoti lisusu nazwi liyaka moko nakotisi singa kokomplike nga te singa oyo soki kokoma mokuse osamba ngai obendabenda kaka mpona koklasse tobendabenda koregle kaka atie deja awa sikoyo nazwi do na continue na do tande na ya nasisi boyeti liboko yango oyo natie liyaka ya nazokotisa sikoyo parti ya nsima mokongo parti na ngai ya do yango nazotia bozolanda bien nazokotisa epingle yango nakoti na parti ya do oyo moko tozokoba mokili koyo makambo nzambe kamba korona oyo kolo okoba oyo parti ya do yango ezalaka soki epingle kaka esali mwa mavwanga ezalaka mwa mpasi moke ozomona kaka epingle na kati koni ekomi kobima mpo nazotonga eloko moko eza makasi epingle yango ezalaka yango a ebele me namoni yango te soki mpe kozwa kaka kotia place otie obosani ya tozokoba bozalaka ya branche botala ndenge nini elamba oyo ekosilela mpo eza mpasi te eza simple comme bonjour modele ya kala salamaka na maboko ya voilà mwinde ekweyaki yango nde esalaki mwa bongo mwinde ekweyaki mpo bomona bien sa mwinda omona bien te donc epingle epai komi koderange na kati ebima mpona bongisa yango ekomi mpe ya kotushe komi mpeza kotushe éclairage
so libanda so ezokota ezokoba tika liboko moko na toche te ezobima nango kala te tokomi presque na suka kote ya première ligne ya singa mpo modele yango mpe ezalaka mosala mpona kokotisa basinga ebongaka kaka eza future mama lati yango na liputa moko tie na motu baso mpe kotia na loketu kaka yo batia nsima oyo oke benda bongisa tobongisa apres tobenda nano tobenda nano nde toyeba kobongisa apres po soki tozosala bongo bino bomoni liboko oyo totiaki yango oyo tozokende etape oyo bayaka na biso oyo do tozokende tozomona bino moko totiaki liboso liboko yango na sikoyo tokomi totia mayaka po tokotisa so liboko mosusu après nabongisa epingle voilà bami voilà babone osabonaka kaka toyaka kaka kolakisa mwa eloko ozwi mwa eloko na yo so mpe toye na kopanza sango topanzi so toye na ntango ya kopanza sango topanzi na kobongisa mwa epingle mpo ekoma déranger mpo modele oyo nde ebomaka nde baepingle sikoyo na tiango tout droit nazongisi epingle na nga nazongisi nazwi sikoyo liboko nazwi manche akotisi première étape kaka toujours tozalaka na première ligne mpo eza 3 ligne basinga eza misato nalakisaki bino basinga bien basinga eza ya misato ozomona bien sokoba kotisaka pe singaka nde totiaka baelastique mpo elamba oyo etongama kotisa ozobenda toujours bozolanda bozala branché awa eloko ezalaka chez Sylvie Mode soki nano osabona te papa mama sabone vraiment mpo awa makambo malamu ezali tozolakisa makambo etali mosala ozaki moto akokozwa mwa implice tozolakisa bamidele oyo eza moto akozwa mpe modele na ye atongisi ezaka teke mama Sylvie Mode kaka moto akotonga non bataya baza ebele ozwi kaka ide ozwi video okende yango mpa ndeko oyo omoni ke ya kotongela yo otongisi soki mpe olobi ke mama Sylvie Mode alingi kaka yo otongela nga problème eza te tosalaka ndenge yo olingeli parce que mosala nde moto ezalaka malamu soki ozosala boye bato mpe baomona bazosepela nango makasi yango wana sokoba bona bosana ke nazotia na ligne botala bolaike bandeko na nga bosabone
ozotala video obimi moke oke kolike kote bamatia misapi na likolo olike place wana po bajeme nde esalaka bien po video ekende kitoko ya sikoyo nazwi susu liyaka moko na tie nakotisi liyaka moko nakotisi moko apres sikoyo nakotisi sikoyo apres sikoyo tozosala sikoyo sorti tozosala sorti ya kobima ya tokoti sikoyo po tokende kokutisa na singa oyo to place tokotisaki lidusu na biso ya liboso sikoyo tozokende po etutana na oyo po tokoma sikoyo place moko yango tosala kotonga ezalaka mpe facilité ezalaka teke likambo ozwi kaka osote bino mo bomona ndenge tokendela lamba yango wana tozokende kaka tokutanisi sikoyo singa yango oyo ekutanisi place oyo tobandelaki tobimi place wana oyo eza do singa ekutanaki yango wana tobabelisima kote oyo totiango mwa kote ya liboso make mwinda ezobombana me mwa éclairage ezali mposo na tie éclairage ya libanda mwa moke tiata mabongo omoni sava famille mo bozomona lipeka ezala kokangama te ke o lipeka ekozala boso kotomboli mpe lipeka etombwami sexi ase ya lipeka longolaka basuki kitoko mo bamoi yango ezobanda eza midele ya moi bamoi yango ezobanda donc midele ya kolata yango wana tozoregle yango bareglaka kaka ebongaka na maboko bon biso moko tana tobanda koregle boye de place tokoyeba mpezaki ewe tosala boye boko ozomona ndenge eza toregle yango po tokosala boye tan tokóma na suka tobendi boye awa ezobendana mpona tosisi te tan tokosisa sikoyo tozokóma sikoyo na deuxième étape na biso ya kosala bozala branché tozokóma na deuxième étape komi na deuxième étape donc nazwi sikoyo singa nanga mosusu yango oyo oyo liboso yango ebimi nyonso sikoyo nazwi sikoyo singa su mosusu bake epingle ezoderange mwa moke mpo eza mpe makasi te epingle yango mpe namoni ya suka yango mosu etikala eza mikie tobandi so kokotisa na deuxième ligne bozomona deuxième ligne yango tobandi kokotisa oui tokomi na suka bandeko na ngai en tout cas merci beaucoup na patience na bino yango bomoni 3 ligne yango oyo yaka misato ezwi na place au dos c'est bon déjà au dos au manche yango wana sikoyo
comme na devant manche faut kobenda kaka mpona baréglage elamba ezebaka te boyebi kaka liboso fo kobendaka mwa makasi tosinga liboso yango nde makambo au deuxième au devant tosala finissage sikoyo tozodresse ezomona ndenge ezovandela tokanga nanu mwa point wana soki omoni ke ezobenda na okangi nanu bongo mwa point toye kote oyo pardon komi deja na suka finissage deuxième singa deuxième singa troisième singa benda benza ekokana lokola tati ozobenda ozoregle ozobaki awa kobenda mingi awa ekita mwa moke bino moko bomoni zero yango oyo benda bato mosusu balingaka te bakimo na bango ekita makasi neti mama na biso natongeli elamba oyo ye aza na ye moke azotala réglage na nga odressaka na maboko toujours maboko sikoyo nini kobloke yango sikoyo nazosala eloko nini oyo kosalaka ebloke yango mpo ebenda na susu te nazomona do benda su na do ya réglage toujours ozomona bino moko nde nazosala sikoyo nakomi na suka awa oye aza ne moke ezaka elamba ya réglage ya maboko ntango ye mpe akomeka ntango akomona ke ekangi makasi emati na kingo tokozongela lisusu kobenda te eza teke tozongela mpo tobanda kobimisa basinga nyonso non tokoregle na sens sika ya kodesere yango sikoyo nakangi nanu 18 wana na première 18 moyen sikoyo esala susu nini eza te naye soki na deuxième singa mpo eza 3 singa naye susu na deuxième singa mpo toujours koklasse elamba na biso naye na deuxième singa ya yango nasali deuxième singa nakangi susu ape na ye so na troisième tobendaka mpenza mingi te po fiture esala mwa bino moko bozomona bomo nde ekomi se nango sikoyo troisième yango oyo akondana yango lisusu ndenge nakondane wana kondana yango lisusu nakangi sikoyo nini naosala awa ndenge bozomona fiture moko bomoni elamba kitoko moko moni manche nango modele mpenza ya ete omoni manche bato bazwaka modele bozwa modele yango oyo bozwa kosakosa elamba kosakosa oyebi elamba oti kosakosa babenga kosakosa
yango oyo sikoyo nazosala nini natia yango nano awa likolo ya machine elamba natia yango na likolo ya machine wana sikoyo nini naosala nazuba mayaka na nga wana mayaka oyo nazotia yango sikoyo na basonge oyo alongo na baepingle nazokotisa yango awa oyo yango nde moto etiaka esthétique sikoyo awa nde nakangi sikoyo dezita makasi mpo ebima te kangi mpenza makasi mpo ebima te esuki kaka bongo ozwi susu point susu mosusu asinga ya nani bamayaka oyo bateka yango na bashop africain place tosombaka bapondu tosombaka mwa la mer place tosombaka mwa biloko ya kolia so oke wana nde place okomona place batekaka bamayaka oyo voilà ozomona tozofongola nazita onga nakangaki donc awa soki na ameki nde na okanga deux fois soki ameki ekoki ye nde na okanga deux fois voilà bami nanga bosabone bolike boyeme video bosabone vraiment awa eloko ezalaka eza donc ti ozosala bo eza mpona koyede nga ozotala bavideo na nga ozosilisa nga mpe nazosala mosala na nga ya kolakisaka bino bamidele bokanga motema te bosabonaka mpenza bosabonaka esalaka bien boyemaka esalaka bien makasi bozoyemi bongo bozosala nga implice naza na mposa babone vraiment bopartageaka mpe bavideo na omoni ke émission moko esepelisi yo ale opartage esala bien la famille esala bien makasi yeah. Vraiment tozokoba tozokende yango oyo ekoki nazotala basonge nyonso c'est bon ezalaki 6 donc fait ezala 6 3 4 5 moko ezangi yango oyo yango oyo nde etikali po te ozosomba biloko fo olinga kosomba excellent ezalaka po ekoki kokwea mbwama ekoti na se ya divan na air oyo susu bomoni elamba na biso yango esili moni fitire finissage na maboko moni fitire na biso esili nango fitire moko kitoko so olati yango mpenza obimi waw penzo moko ya mokuse bao mpe baza milai bamosusu balinga wana ya mikuse te yo kaka okoko mpe kotia soki moto alingi na ya mikuse te okozwa mpe etage oyo kiteni wana mosusu etikali obakisi mpe na se eke neti ndenge moko kaka mpo ebakisama milai donc bino moko bomoni elamba esili yango oyo bomona yango bien kozwa yango bien fitting na biso esili mpenza bemo bomona elamba esili nango ekomi na suka en tout cas babone nanga bosabone bolike boyaka kaka mpo awa bokozwa modele okozwa mwa eloko no kotongisela mwa elamba ata ozalaki na ide te so koti na chaîne ya mama CV okozwa ide ya mwa future mwa taille bokomona na postaki bamidele eza wana ebele so okotika na modele ya Sylvie mode modele bobanda kotala bokomona pa bamidele eza wana bamidele ya kitoko boklike kaka na Sylvie mode modele bokomona bamidele babiloko ya bien eza wana en tout cas bokota bolike tosala mwa eloko po tozala na baide tosala eloko ya malamu vraiment bandeko nanga bolike boyeme en tout cas ekosala biso bien mpenza bien bino moko botala modele ndenge ezaleli bomona kaka modele yango moko
bino moko bozomona modèle ya futur mama mwa kenzo moko boye kosala bien makasi bozomona bino moko vraiment eza kitoko makasi kitoko na basinga wana yango nde banda kosala mwa liboso oyo moto koyeba kokanga yango ndenge nini basinga soki ezodiembela eya moko kosala ngo mpe mwa ne moko awa esali mpe mwa ne bosepeli nango mpe mpo bane mosusu foyi baka kosala bane mpo ndenge eza boye eza 6 mpo ezalaki 3 singa todivise yango ndenge ke boye ezozonga boye esali 6 sikoyo na 6 wana okoki kozwa yango mpe ale osali mwa ozokanga mibale boye esali mwa fleur moko mwa ne moko boye sa depaka yo moko ndenge kobricole mpo ezaka likamba kobricole bamayaka wana oyo se ya liboko manche kobima awa na se boye awa ekozala nango polele donc séparé awa ekangama te eloko ekangisa nka mayaka oyo donc finissage nango eza na maboko nde moko bomona mayaka wana moto ekangisi yango donc eza modèle moko eza nango simple mais eza bien mpenza osepela nango mwa futur yango nde tozolakisa bino la famille yo moko koyiba awa bamayaka yango eye na suka soki otie singa na yo ninga na tika mbala moko soki yo oye okangi mwasi mwa deuxième epusani awa okangi susu deuxième singa oyo okangi susu epusani awa donc nyonso etika lokola mwa fleur moko boye na liboso ya esali mwa baboye kwa donc esala mwa genre ndeka yo okomona ke obongisela yango ndenge mpe yango ekobonga moko bozomona la famille modèle eza kitoko bozwa midèle soki olingi otongisa obengi ngai mama Sylvie na posa otongelanga modèle wana osalaki tokoyokana ndenge nini bamayaka oyo soki eza nango tokoyokana na biso ndenge nini na kosala mpo yango nde ezosala wow esala mpenza genre ya kitoko moko bozomona bamayaka wana ndenge esali bozomona futur na biso ndenge nini ebimeli la famille bozomona mpenza modèle kitoko bosabone bolike video bolike mpenza bandeko nanga bosabone na posa ya aide na bino parce que soki bozo ede bongo ekosala bien mpo yango nde ekosala biso mpe tozwa babone ebele baya na mosala mpe oyo tosala volontaire yango nde natie la famille en tout cas merci beaucoup la famille en tout cas bosabonaka boyaka soki mpo omoni ke oza na midèle oye nango tokosala kaka oyo mpe kopesa biso tokosala oyo mpe kobakeli mama Sylvie mode tongelanga boye oye mpe na ide na yo soki mpo omoni mpe na kati ya album nanga oyo na tietia ba midèle wana omoni osepe nango mpe oyebisi biso bye atiki bino babizu Zambi mama bibish euno mbonga tayer pe nazwi pe ma vlog nzamba pambola yo mais nanya kotonga na kati ya les amoureux de ministre avec TV na bana nanga na bota bana mayele naza na mama Sylvie mode mama azwi maputa bandeko na yo batindi siko maputa ofwe longwa awa eyati epa ya mama Sylvie mode naza pe na modalité naza pe na mama Sylvie mode atongaka kitoko na kati ya groupe na biso bosabone na Sylvie mode TV aza mwa naza na kati ya groupe nanga bien ke baza baya nanga na âge mais babenga nga mami ona banga mama bine beteli ndezo boma bango mama Sylvie mode ba pièce o foya epana yo ndo comme to sala ba modèle ndenge ko sepela po mama alata nzamba kanisela bino esike bimi na nyonso bozo sala ba murena ba murezi nyonso ba papa kokodia nzomba bino nyonso na kati ya groupe nzamba zongisela bino mama tazi vita imana